Jambo, lelo mama solution kaka boy loso ya pilau na soso soso munaona kisi mimi napiga kuku hii kuku sikuikalanga sana botala ndenye soso za kilo botala wali ya pilau eh mama solution mama loboko botala ndenye soso ezo sala eh na kalinga yangu makasi te na sali yangu kaka soso kilo na loso yangu esie lamba mi moko moko kitoko yo wapi mama solution na bapenda sana eh mama solution mama loboko bozi wapi mama solution na bino alingi bino mingi mi na bapenda sana ba bizu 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 bomo na ndenge soso ezo sala eh posa ya kolia karibu kumeza.